basi oyo bamesana kolanda landa mibali na bango to basi oyo bazalaka na mibali oyo baza ba coureur de jupon, je crois bolandaki na émission elekaki ndenge tosalaki bino voici l'homme. Pasteur a expliqué qui yango, soki mobali na yo azali coureur de jupon, soki mobali na yo alandaka basi mingi, tia mabolongo na se, yo okende bongo kosambela epai ya Nzambe a changé mobali na yo ke obandaka kolandaka landaka mobali oki obundisi mbanda oyo obundisi mbanda songolo pakala okoya kobundisa tina ba collègue de service oyo peut-être bazali na bango makambo ya mobali na yo te mpona nini oko ozouwe le kiyo mingi. En fin de compte, yonde moutu kosa la ridiculiser. Yango li soto kobeti la ole lula seng non deko yoka partage ote ya bandeko o basali basi ya mabala. Yaya, li solo oye salami bongo na Kinshasa na komini ya Masina. Moutu apesi li solo, papa fisto, tanga kombo na ngayi. Alo wi kombo na ngayi e geni. Me kombo ya mboka kutanga te. Moutu apesi li solo, kombo na ye e geni asali bongo leki. Yaya na ye, oyo ko li solo kombo na ye Mirei. Kota oyo kali solo. Mbote na bino bandeko balandi ya radio loko television bisika nyo stubo zwami. Merci na confiance pe fidélité bo pe sakala programme oyo radio loko le masolo e pa wapi to kuta na ka pona ko beta masolo ya makambo zali koleka bongo na communauté na biso africaine en général mingi mingi ya biso batu ya mangala soki mba liboso mona biso yeba ke babenga ka biso fiston pelende tata ya Sedeke, otra biso na Bujumbura, ozali na Guadeloupe, ozali na Bouende, ozali na Kisangani, ozali na Kinshasa, na Masina, Petro Congo sans fil, na Mapela, na Mokali, na Kingasani, tala emission na bino yango yoko bosa na katena esa ko chaque fois soki okoti eloko ya liboso yo osabone soki osabone kobosa na te kofina bongo cloche ya notification soko salaka deja abonné obomesa no ebi yango tosengaka na yo o partager partager ya masolo oyo yo partager lelo omoni peut-être eza nango important te pona yo solo o metango yo ko partager peut-être partage na yo eko sunga ndeko moko songolo esika moko pakala to partager mes missions ba plateforme nyoso to pona eko mena ndeko tina fin fond muto apesi di solo oyo komo na ye tala kombo ninge ki mangai pona da te kolo ba kombo akasi kombo ya yaya na ye o aza interesse kombo ya yaya na ye Mirei voilà totanga ya kombo ale ki na ye soko ye au fur et à mesure to répéter ngome mut o to kobeta li solo kombo na ye Mirei voilà papa fisto ndenga na tindelo li solo oyo to uti ko futa ntaba oh bo uti ko futa ntaba qu'est-ce qui se passe en ntaba ya papa fisto to futi ntaba li kolo ya yaya na biso yaya mutuma kasi ayoka kate mobali ya yaya na biso azalaka Kadhafi en fait atangaka na école de finance sila silisaki azwa ki musala na DGI et Simba kapena makam bien te balongola ka bango en fin de compte ya kota bakuru mususu makam ya ba pétrole oyo hein donc bakembaka na seri moko ya kosakala te bakembaka makasi comment na niveau ya na biso ya mwasi Mirei azonga ki epai na biso na ndaku bo frère na biso pe akende ko fa na pa apparent na bango bo frère tellement ça courageux Uyebi, ba pesa ki kutu ba kombo, to komba kiti na nivo, bo frère, abanda yiko ya kulia pa na biso. Bo sa aneko pesa mwa muke muke meti, e komba kina tamo kobo ye, azo pesa li sute. Uyebi, ata bo frère, a pesa karasyoka, ako mwa mpiaka, ezalaka mwa mbilinga mbilinga. Nandenga ki mobali, bo frère atika ki ser na biso, Mirei pa na biso, azo nga yina lupa na bango, abanda yiko bunda, ko bunda, ko bunda, ko ti ba ku, o ya petrol. La cour à pétrole, papa fiston a habité cour à pétrole dans la cour ni ni mais tant ouais qu'aussi lisa et c'est là qui donc période qu'on va vivre qui a dans une galère et soit qui a tabac 2 ans bah 2 ans et demi 3 ans nous avons bien comme ça la beau fait grâce après la cour na yoana bref ayez qu'on soit musala na ministère y a hydrocarbure alors na ministère hydrocarbure va affecter bah y est na Zaïre CEP hein bah ben on Zaïre CEP plutôt CEP Congo compagnie aux la ramassine à peto congo aux armatio eh batio ya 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 sans les gakawana voilà kotwa bon frère comme nous salwana muke tanga du salaire a jui ser na biso a zongi sié na ndako ba jui ndako na bango kitoko ya bien na peto na sans fil voilà
na sans fil côté bené bien babane ko fouté la babane ko fouté la au fil du temps bref beau frère ay ko somba ndako kuna atongi ndako ya étage ce que moi ndako moi étage ezala kana sans fil ya couleur pembe boye ezali ndako na biso papa fiston tanga kombo ya ser na biso me ko tanga kombo ya famité nga pe na pesi solo tanga kombo na ngata kombo ngose kiminga deja atanga te mona bandeli ah mais kombo ya Mireille nde asa intéressé na sana ngwa benga kae Mireille ça mais ya solo na kombo ya ngote bofrère na biso asala ki vraiment coureur de jupon bofrère linga kabasi makasi kutu na ba camarade ya ser na biso abima bango abima kutu na camarade o ya ngai papa fisto donc bofrère Yeso ko ile ka kamarada mwasi ifo ka alia. Do ye pena tunda kana yete. To yebi yango na fami, mama pesa ka conseil, papa pa pesa ka conseil, même pa na bango mo pesa ka ye conseil. Ba pesa ka conseil. Nga la fami sa ka yaya. Siko ton ma ele ka mingi, ya na biso Mireille, akoma ki, soka ko tala ka telefona mobali, ko cheka ka rendez-vous, mu yaya koma mala lezi ye moko na ndaku. Do fora mbali fora a checker fora telephone papa fisto to landa ka onde ngoro ba awa bota la ka ba telephone ya mbali te o vai na yo nie problème ezate yo moko so ke ngoluka problème na ndenge oko fuye telephone mbali pona nini est-ce que okomi to so la pembe ba mama tolma akoma ba tension ba tension ba lo sala ya na biso pona yeti ba tension ya nini ozana ndako ya libala mobala chaka o a l'aise atongela ndako etage oza kutu na deke papa visto ya na sona deke e sala ka ba taxi azwaka me na ebita azoluka nini ya ya koma et na niveau atia ba pire petit na yena kutu ba petro kongo wana ba surveyaka soki mwasi na osona mbala soki mwasi ya solika na mobali omona ya falanda o pesta veni donc na quartier ba koma ko banga ko pesa ta beau frère mbote pona nini ya na biso trop méchante et na ndenge ni ya ya boti langa ba j'aime ko di sona ko sala ngo mukuse tia ba j'aime et ça di so moko très sensible na makambo éducation ya mabala ete ya bino basi ya mabala était à départ d'autres. Soki mobali azali mbilinga mbilinga. Mobali azali nyamu nyamu. Papa azali nyamu nyamu. Kokenda ko bundate. Koganga agangate. Chakande mabolongo na se. Pona nzambe a changé. Okaki prédication. Oyo, voici l'homme ateaki. Papa fiston, bref. Yaya komaki. Soki na watu mobali na waboy. Alandi ya ki ogangela. Yaya komaki tina niveau kutu. Kaka nenge, pasteur, voici l'homme alobaki. Ti ba kolega musala engagé ba petit soki ka ya bimi ndeza ka musala sili bo bima na ba kolega musala bo solo la bo soki ba monika surtout ba kangeli e photo il faut ya ti na musala aluka fiwara mais heureusement abana ko te na musala te akozela na balabala libala soko amoni po agang la fibo tika mbali na ngai soki a monika a kombo ya mwasi e bengi na telephone ye fois sala tu aiba a benga a swanisa ba matu chaka na sebo yebite ba relation mususu ya mobali oza ndenge nini mobali akokosa na bakamarade abasi bakolege ne service baosolo makambo mosusu bokantaka kaka te makambo eza ya mwasi na mobali estce mama bokomi bref papa fiston likambo na bengeli yo awa biso kendeka kofuta ntaba toyebi na biso ke bofrère bon bamama baza babokili oyo koyeba te me biso bayaya biso baleki ya mwasi ba belle sœur to dole kola asa lokola mobali na biso toyebi to kutana air mon père ba couloir to kutani boye mais okomona mais asa na respect moko ya kosakati pour fiston beau frère na biso wana respect a ceux qui prend na biso très bien malgré tant ba galère to pesa ki mwa kombo ba o ba vient nzambe vient fufu vient mitelenga to benga ba kombo e belé mais akipa wana te azongela ko sokipe na biso comme il se doit malgré tout ça papa fiston alinga ka mwasi na ye makasi ya na biso ya Mireille ça na petro donc na sans film asi na sans film kaka ba petit na ye oyo atindaka atindi petit na ye moko ake komona bofo na biso na hotel moko na mokali moko za kote nini kote ba machine na petro mokali kote Pascal route mokali hotel moko ya bien za likuna to kotanga komboté pour la promotion te pour la combien ça peut crédibilité hotel la batuté bofo ya koti kuna nzoka
pire petit ya ma ya ser na biso mira esa na ebite coincidence nini ye pa leba ko to atra mole wana mobali ya ser abenga se sero za wapi nda kwa ba via za wapi na moni via awa kote na hotel na petit momi mo boyi oh omoni ndenge nini évidemment tangu ya mona ki ndengo wana ya mona ki kutu te Beau-frère, il y a bien, il y a de corps et consorts. Quand tu as hôtel, oui, c'est vrai. C'est là qui peut être beau-frère, Nabiso. Tant qu'on a côté hôtel, si qu'on sert Nabiso, si Mireille, à Tuni, tu as bien, bagarre de corps, Banyamouni, on est basse-soda, Bazan hôtel, ou à Pessier, le cachet, direction, c'est très bien. Oh, on a la coupe, on a cassé, il y a qu'à Ozuangaï, ça va, sert, soit comme une amoukali. Na Pascal wana nzela oya baguta bukali wala telema ngala ko yana kwa uzwa wala pona tetu do to kanga eto kanga pena doki vie pena boy ah c'est vrai et comme la ki le ko la musala tala kaka yo pena ba bengi omoni mbal na yo quelque part na mwasi to bazo mela to nini otika makamwane ko sana ndako yo mama ya ndako oya nyamu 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 po oya ko kanga mobali na bo soki shiko ye okangi omwe na mwasi esali shikoni libale kufi Yoshi omone okangi mobali na mwasi libale kufi me mobali to akangira mobali to akangi yo mwasi na yena mobali musu libale kufi ata bible lo bayango pourquoi okomita problème pour papa fisto beta li solo opo moi j'en ai marre tala kaka na ndimi pena dogi otanga na komba ser na biso me komba ngoya mutape si solo ki manga bonde ezo ki manga bonde ni papa fisto apa itanga na kombo na ngai komba ne suna ezo ki manga na roba ke on est bandili wana voilà tanga kombo po papa fisto ya na biso atala ka yuna esa kiye na ko beta li solo o papa fisto bagarre de ko ba perti bitinde ya ser na biso ba aye peti aye ko ze la ser na buta muka li wala ko ta pascal po ba ya siko ba ko ta ba ka ngabla vie a franga de lit na boui vie pe a uta ki musala bo ke musala fa so ngamba una rapida ya so ngamba po alinga ka mwasi na ye ya na biso mirei Siko yo, amoni fo mouvement, yoka siko makamele ki wana. Njoka, beau frère, mobali yana biso, asakane de client na client na hotel wana, siko petit bitinde yaser na biso. Avant pa vanda ki pena wana zoko zela, zoko zela, siko bane ko sola, siko mituna. Alors sur la chicot là réceptionniste voilà et puis après ils appellent ça beau qui t'appelle pas beau qui alors sur là tant vous serez à Bengué na commune à Mokali ils ont une distance tant la commune na Pascal n'est à quelque joyeux si vous consolez ou venez consoler réceptionniste voilà ah bonni oh non moi là viens moi à côté de moi si moi vous na niwana ah voilà puis ils viennent à besoin quartier ils viennent dans la balle à se faire amuser mais et tout les liwana réceptionniste à moi là qui est un peu moins flou à soli mais à fond on m'a quitté tant vous y accueilli Malamoko réceptionniste pour vieux beau-frère à Simba en balade à Kabetelier porte. Koko veut ba le président. Président fou moi là pardon en tout cas na habité mais masamoko ya kiwana avanda kiwana ndenga tudinga ba question na yo na moni pena bien c'est comme ça sur la téléphone aki ko zo mutu mo na téléphone nani wana habité. Oh et ça ndengo na Malamoko président vieux pas timbeli ah donc c'est que petit oyo asa ba petit mwasi na ngai ake kobenga miraisa na sans fil na ndako etage ya pembe trouve ta lisolo nde yango wana ngai te ba petit biso lisolo soto moni ke sande ngwa te soto beti e ko repliquer benga biso na limemi ya papa fisto au moins lisolo wana ezande ngwa na te lisolo wana ezali boye boye to papa fisto eza ngai nde miraisa oya petit lisolo ezali leki na ngai ya kosi to kozonga po to ko rectifier biso to sala kala biso na sonuti Zonga ka tout ça, tu as rectifié le cola. To kozonga la bino pona li solo oyo, to sa ki bino na boutique moko bon voyage na Brazzaville. Baba na côté ka ipare, mi suni ya bana ya moins de 15 ans. On a vérifié l'information là, pour que la vraie information c'était du faux. De quoi bana ko loba, yenda za moyibi ali ayiba Mauritanie wana mbongo. To kozonga ngo à large ya détail na émission oyo ko ya to expliquer mno qu'est-ce que c'était réellement passé na Brazzaville. Voilà, biso fonctionne en demo. Tant que tu me suis venu à la vie, tu as comme un presse à 6 ans déjà. Ah, et ça, boy, ça va pour mes athées. Pour mes athées. Tant que tu as vu à bon ami, vieux rabbi m'a abîmé ce que jeune fille a. Jeune fille a s'est abîmé déjà camouflé à Kéa, super taxi à Kéa, si qu'on vient
Ami bimeli pe sikoyo na porte ya sima hotel on a deux portes ami la porte ya sima ce vieux abani ko kengi dira bato mokili makambo minganga na lelio mama e aduka masoro sto beta rapena mira esa il fallait ka bofu tantaba via bimi na porte ya sima azo kengi dira sikoyo réception c'est pas zone la porte na pepele via tali pena bo amoni Mère Miraïsa, Mireille, Azoya na petit bitina na yoana, bon vieille petit bitina te ma remarqué à ton baye, tant ou baye ba koti siko na hôtel. Tant ou ba koti na hôtel, ce ba koti, ba ke na réception. Vie siko a balouki, vie pe, a vu que c'est qui singali solo oyo. Vie pe siko a balouki, a siko a koti na poste hôtel, siko a koti, a ke na réception. Tant que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as réception que tu as dit que tu as dit que presque as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que guichet. As dit que tu Mireille, yo sa nina. Ozo sala nini awa. Ngana tiki yo na ndaku, yo do nzoka so ngana zate, yo yaka na hotel. Oh nani. Oh yo, vous avez un hôtel à Namoisi. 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 Donc, yo, vous avez un hôtel à Allez à Bandin Kuba. Bon frère à Beta, sœur à. Allez à récupérer ce copier pour chap. Ya sœur, wana, ya gofunda. A Kangie, vous avez un peu de coffre, ma boutique, à Kata et chemise. Petit wana kima, bimia kimi. Lokola uta kimia vesko la bino rezo pene ya mwana. A betamira es, a betamira es, a kangiyo. Na kangiye. A ju telefon, a filme ser na biso. A benga sikoyo, peti wa yare, se peti bi yara, filme ngay. A simba pena ser na biso. Do, yo mwasi ya libala, video wana bajo tila bino mwaza te pesa ya mwasi ya bata libala, to beta li solo pona, ko garde piso, to inga ko nuirte. So ta ki bata mbilinga mbilinga. Tout le monde qui t'a tapé dans la vidéo. Mais il y a une idée qu'il faudrait mettre dans la vidéo en privé. Je ne crois pas que c'est une autorisation. Mais tout dans la vidéo. Va filmer, il y a un mois dans l'hôtel. Va t'en quoi, Bazali? A qui est-ce que va filmer les bandes comme l'hôtel? Va y a un mois dans l'hôtel. Na petit mot, petit mot. Donc, t'as l'air de faire un match. Papa Fisto, tu es que le beau frère est là. Mais si koyo, du fait que sera linga koyo kate bilanda landa, olanda kabubali po na nini mama, mama Mireille vanda nanda, akangi ende mwana, bo fer abenga, po ngana bo fete sola bien, abenga penado ngai si koyo. Po, bo, ngana fanda nanda ka bo frère, ngana fanda kakuna, tangba wepesi ngana fanda kawana, po na fanda tanga ka, na, abenga mwoni se pomade, soko université se pomade, la université mwoko salaka, na kana petro kongo wana tanga kana fana kana pona pasi ya fasite pi bof afuta mwa ba minera valo kwa bof wa benga nga inga na ye wana na badiko abi di na kangi ya na tuna ya na yu awa wasa nini oh, me ya wana de ya nga na tinda na tikiyo na ndaku ozo lamba ngombe na epina ozo lamba la bof okomi awa na hotel nenge nini bongo wafana na sanfil okomi awa na mokali ndenge na kati ya hotel bofu alobi siko akangi yo na mobali yango azawapi o mobali na ngai te oyebi pe bapeti wana te oh grande na pe kisa yo makambu oyo est-ce qu'il faudra bena olanda ka mobali ti na hotel boy tala siko to koloba nini omoni na kangi yo te mu ale ki tango akangi wana kele tina ndako abia li na misu na yiko to mona hotel zwa bilamba na wale fuluka kende babengani ser na biso a bengani ser biso pour la chose na lemba na lemba a veni rukuziza a veni rukuzizi to rukuziza excusez-moi radio le collé allô radio le collé voilà. Papa Fisto et pas na biso na lemba ce qui peut rukuziza ce peut rukuziza c'est pas na lemba balia boko la cesarani rukuziza to rukuziza allez talaka ba bengani cancer wala donc na bali ko pega cancer concerne isa ki yonini ye consore nini boale cancer ba bengani yo zati ba bengani libela azuka ba bema mikemi ka le fruka to bengi taxi express et jibiso na la sta rotika cancer na te na kenet na ndako oh
Papa na mbafandi bwe to zoya na bafalize. Nini? Ganza kabandi ko expliquer. Mama, na kangi mobali na ngai to kopia ko mobali te. Yemoko a autorisé kaka to pesa komo na yemoko na komo ya na ye Mireille me komo ya famite. Siko yemoko komo na ye kimingai. Comme c'est chimereuse, je suis là. Mais je papa, histoire détaillée en haut. Dans quel étage, il y a un sang qui est pembe étage. Il y a un qui explique maman. Maman, je suis là. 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 Ola ke bravo ba dise ba baliko ba servir ka bal na nga oh mama bio cha bal na ba garde de corps ba servir bal na ya solo wana Mireille mo bal o ya yo papa ba na yo o tire ba garde de corps ba servir ka ina ndenge nini mwana ngai bijo sto yebi ke mo bal na yo bokuno na biso ali nga ka basi mingi mais sambela ka mama bandeli pima kambura o ba so ki mo bal za mbili nga mbili est ce mo bal wala ki paka ote mama mo bal so mbela o demi tuka o zana nda ku étage. Olongo na biso soni mobal na yo oyo awa tanga mande ko vanda pa na biso awa kutu ba do pese ke kombo na quartier tala ndenge ma ngambo changea o koma na moi Valère ba to pese so Valère a parti mobal na yo makambu ya be pole papa pese conseil elle moko mama sai lokola na ye pe mobal yango a kotika basi te konso papa biso ngai le ki le mama ata linga kabasi ata bo frère linga kabasi mais de kambu oyo ya sera grande basi ne wala ngape na ko sepela ngote muto a sepela nango azate. Maman, ça y est, le cola, à côté de la moine, moi, c'est à côté de la moine, moi, ça le cola critique, ma beau frère, mais papa, Fanda Kinia, Fanda Kinia, Fanda Kinia, Télémi. A benga son téléphone, a eu téléphone, a benga beau frère. Allô, oui, on a kaka. Ah. Mon fils, comment tu vois? Eh bien, il m'a rappelé de qui on a. Papa, en tout cas, avec le respect, on a beau frère. N'aille le rôle au bâti. N'aille, n'a ou ta ki moussala, n'a zoko leka. Na moni mutumo lokola doki moi si na ngapo na robos na moi si na ngaita aso kota na kati ya hotel je croyais peut-être que alinga asa aso de loko ina ngwana na landi na kati ya hotel na moni moi si na nga na reception aso ko solula d'ailleurs détail moko boye tangu mobale akina na reception atuni moi si osa nini awa moi sa kosi ongo na oluke change oh oh luke change osa ko luke change na hotel. Donc, vous faites un bon chico, ça a été fait pour le change. Oh, moi, si, c'est papa, papa Bokilo. Oh, moi, c'est Sangai, la zone qui change, la taille papa Bokilo. Zone qui change, la zone garçon, mon bébé. Malamo, moi, c'est un deuxième sang. Oh non, yo, ça a été un hôtel, oh, dans moi, Mali. Dans la dernière heure, pour la Kangona, moi, c'est un hôtel. N'a pas de moi, c'est un hôtel. N'a pas de moi, c'est un Libanda. N'a pas de moi, c'est un Bali. Awa, na Kangé, papa, na ina beta mobali, mobali akimi, tout na mobali akimi, qui pour la nani. Donc, ma chipe n'est pas l'ouki. Toi, y'a bien un bisou qui est un bon frère. Au colobané, il n'y a pas de bon frère. Ma preuve tangible, papa fiston. Likambouté. Likambouté. Papa, je crois que bon. Likambouté, bon frère. Nakobenga, bambanda, babote, si tokoyakuna, dimanche. Je me rappelle, papa fiston. Dimanche, y'a un monde où tu connais awa. Car dimanche, oh, papa fiston, après, c'est un seul, oh, dimanche. Dimanche, papa fiston. A benga dimanche papa fiche na ko benga yo mais a pesinga li solo yango detail kaka motala tanga sika detail ngame na nsimba moko o mon deco a simeza ndenge za rate da tika na beta ka rapide pour moi busy pesali papa ba siko solo na beau frère papa télé si maman Angélique comment maman ça Angélique moi la salaire mami Mireille pardon Mireille au salaire mobala kangio. Mobali akangiyo yo kenai ko lukani na hotel yo mwasi ya libala le kuna lobi awa batika ki okuna ozolamba ngombe na épinard ozolamba na mbal na yo alinga épinard mina ngombe na fufu siko okomi na hotel ndenge nini oke ko luka échange ya nini échange yango zala ki ya nini tataka papa olo yo lo paté papa fiston papa na bisamo na rapé bon ya grave te mwa katuku bien zala bi. Bakangi mwana, mwana sala adultère, le kambute. Dimanche toke ndekuna, to fut en taba. Loko la masse ki papa fiston, papa ki a sombi ntaba, koson taba, sombi. Lobi na mou papa a sombi ntaba, to mani ko vala lupan mwana, roulia matiti. Dimanche la ou to leka, oyo, to kei, babo kilo, do ba papa ya beau frère,
na mama na bango na ba famille bazala ki on baye papa fouk a songi bolimbisi ayebisi miraye sa Mireille, grande sœur, c'est un bonheur qui est en bas de la vie au salaire d'adultère à Kangyon Hotel. Okolobanine. Okolobanine. Je suis en train de me faire un peu de serre. Au Kanga qui est en train de me faire un peu de serre. Mais tu as la sico au niveau commun au moko. Alors, elle est obligée de faire un pardon. A sengi pardon. En tout cas, chérie, nanga limbisangai, ne m'en a kou, nanga la faute, nanga ite console, limbisanga, nanga ki mabe, na kozo nga soute. Si vous avez un frère qui a été en train de me faire un peu de temps, je vais vous dire que vous avez un frère qui a été en train de me faire un peu de temps. Vous avez un frère qui a été en train de grande sœur. Vous avez un frère qui a été en train de me faire un peu de temps. Vous avez Yango wana ya solo pa fisto benda basi mususu matoi basi o balanda na mbali na bango basi o bafuyaka fuyaka ba telefone na mbali botika makambo wana eske bokomi otro bakite okomi pa fisto ngani yo osokote ba papa mikolo na kote ba papa tete osola ka pembe esika le kambuzate tika keba oko futa ntaba pourie ozaki na rezo me baluki ofuta taba tala mwa lisolo ya mukuse oyo ya Mireille abenga ka emira esa mwale ya masina sans fil Nanda ko étage, vous comprendre hein? Eh, biso to beti yango wana. To suki na biso awa. To beti biso le opo na ko nuirete. To tangi kombo ya Mireille. Ba benga ka Mireille sa ndenge petite sœur abito tanga yango. To tangi ndengo wa. Tangi kombo ya boferte. Tangi ba to susu to tanga kombo ya Mireille sa na mutu oyo a pesi li solo ayi kombo na ekimi. Vous comprendre? Voilà. Basi ya mabala o bonanda ka mibali. Et y a bino. Soki papa zambilinga benga. Tama bolongo na se. Sambela nzambe ako change ye. To suki na biso awa. Merci na Chris Larise, coordinateur. Pardon, Chris Larise qui est le réalisateur de cette émission. Et lui avec son assistante Winnie Larise Pelende. Merci na Claudine Larise Pelende qui est toujours de l'autre côté à régie. Merci na coordonnatrice ya chaîne Oyo, ma Marie Naombi Larise Pelende, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure ni virage, ni kunyate jalousité et kendaka nengwana, ma Marie Naombi, koloma solo, est-ce que komi c'est que bien ou mela mama kendaka nengwana. Merci na Michael Josh, sponsor officiel la chaîne Oyo, merci na yo mbote na yo mama Emilienne Mboma. Eh, hey, y'a papa Richard Watouzola. Au commis, hein. C'est que bien, qu'il n'a qu'un dingouana. La première dame de Bruxelles, pour ne pas dire de Belgique. Eh, hey, maman Marie-Thérèse, Oumela, Yonde. La bossanité, chouchou na Kizeka, chouchou Kizeka, moi si peintre. Comprendre, na Mada City, voilà qu'il n'a qu'un dingouana. Mbote na yo, Mélanie Wanga, Mitonga, moi si ya Pembe, Chinese, à côté de la Mungito. Comprendre, eh, hey, na Mélanie. Wanga, Natalina Mélanie, Wanga, bah on est souvent, on comprend, c'est que bien, la bossanité, Titi Nalouzi, tout de longues jambes, voilà, la base, ben, à Radio Lokolé, na niveau, ya Cape Town. Grand merci, grand coucou, na Trésor Massa, le boko, ya Durban, Massa Protection, en séjour, na Johannesburg, Zalakande, Mwana, Oumela, Trésor Massa, voilà, na Piringa, ya Moloptema, on comprend, la bossanité, na Mada City, na Cape Town, pour mboko, na mboko, ya Bakondinango. Vous comprendrez, Teunga Nuchila Mouna l'idée. Jeux anniversaire, vous faites anniversaire à Kalamingi te awa. Teunga Nou anniversaire, jeux anniversaire à toi. Vous comprendrez, et Kendaka Ndengouana. Voilà, nous profitons de cette occasion pour présenter nos très sincères condoléances à Mi José, Mi José, restaurant Mi José, à Commanda Guilain, Commanda Guilain qui a perdu sa soeur depuis Kinshasa avec. Tous nos très sincères condoléances à toi, courage à toi, commandant Guilain. Et longo na mi José, bozala. Tout gay d'accord. Nous sommes le cœur avec vous, la disparition, ya petite serre. Allez, portez-vous bien, santé de fer à tous. Ta bossa n'était tijon ou chombo, ya maman franc, santé de fer, hein, et kendakande mouana. Voilà, chap chap, et tchada.